Le Congo ne tombera jamais, car la victoire du Congo dépend de l'Éternel, Dieu des armées, et à ses prophètes qui craignent l'Éternel, comme l'évangéliste Bishop John Israel Makiese, descendant de Fumu Kimbangu, Jean-Baptiste, 3e millénaire. Voici le temps de l'éveil prophétique. Lèvons-nous donc comme un seul homme, peuple congolais. Défendons notre patrie, car le Congo ne tombera jamais. Vouloir c'est pouvoir, c'est maintenant ou jamais, c'est maintenant ou jamais, maintenant ou jamais. Eh Yahweh, sunga peuple congolais bitumbo tozobunda, ezaya nzotote, ezaya molimo. Archevêque Koutounou Fernando, eh Yahweh, sunga bishope, John Makiese bitumbo. Bonjour chers internautes, Bambote Nabino partout dans le monde. Nakangi tous les 4 écoles, il y a monde n'a pas Sibino Bambote, Obolingaka, la femme qui change la figure du monde, Dorcas Sengoma. Toujours nation number 1, numéro 1. Le Congo ne tombera jamais. News, il y a bien information, il y a solo. Le basso qui s'abonne na le Congo ne tombera jamais. Au Kozala des cités. Toujours na émission Nabiso parole de vérité, babi parole de vérité de Makambulelo, parole de vérité et quoi il est pas frère Jogène Zita, donc boroyo kaba vérité ya solo lelo papa nabiso autrement appelé père doublé. Père double, papa Jogène Zita, donc boroyo Congo lelo jusqu'à Kabongo Amiel Zulebisona papa Jogène Zita. Papa Jogène Zita, bonjour. Bonjour, la femme qui change la figure du monde. Merci beaucoup, Papa José. Bon, il a parlé. Tout va bien, Nzamba ça la grâce, maman va bien, maman va bien et qui m'aide. Bodi, ma passe, hein? Ma passe, ça va bien. La mouki qui toko et vraiment c'est beau, hein. Oh, merci beaucoup, Papa José. Bon, Nicop. Bon, tout le bani, Nzamba sunga le quoi, tout la mouki boye, biso le baraka. Banda na ndeto tolala ki nzambe si abongisa la journée ça veut dire ba kopa lelo simba lango parce que nkolo asi abongisa journée yemo non malgré tout ba confinement disons ba couvre-feu mais kopa ke na kitoko bon tokolo ba boye toko zanga ya butu mais loko ya tongo ezali tozana biso na tongo peut-être na butu toko zanga ndelo ko kolia pour tozangi pour ba ko kanga biso 21h ba mariage ezali soute ba bibemba butu za soute ba concert la butu za soute mais quand même mais faut les aimer ba ninga mishota ba ba concert ezate de bibemba za na ngote ba ve pour beta ki na binoté mais yo za na moi elo nous na poche bon teme ko za elo na poche so za elo ko zo kota te et si la rate yo au moins on déjà bon on est lourd parce que autour de moi le président de la République bon et bon à notre bêta et si la cas ya mo so mo zo kota te si la rate bien que ko zo eloko mais ceux qui ozo kota te pour rassurer loko wana te donc ba so mbongo ozolia atotaki $1 million olia la kaka okota te imagine toi tu reçois comme na $100 au surtout que 50 10 et ici les gens qui peuvent bon changer aux gens qui vont changer. Oui papa je viens ici à Nzembo ya le Congo ne tombera et pardon comment niveau comment on dit que Nzembo na façon penza au composer moko oza auteur compositeur comment nga mona composer Nzamba révélanga c'est une révélation en Nzembo na ah bon mais c'est que batu qui vivra verra batu ba mona qui révélation ta on a bandaki na ba qui vivra verra et yango au niveau to komi tala makamunde ko kende sur les roulettes Nzamba o mema biso ka boyi moko papa José bi ke Nzembo na so zaki ba Nzembo e ba Nzembo no salana banza ba de na so to gum ba Nzembo na so zaki ko ngo niveau zaki na katsa menga na adorira ngo Nzambe makase bon mais au moni faut ça la part des choses tant tozo mba ko guma mela tozo tumbola Nzambe mais surtout que na Congo nouveau toza pe ba patriote ce que loko moko nkola ebisio loba pona mboka na yo pona édification ya bana Congo to pona ko encourager chef de l'état na yo okoboya koloba ngote biso tozali canal o Nzamba utilisera pour to pambola bana Nzambe omoni ndenge mayezu bimapa nga wana tio ya rési des ondes yekawa so que kota ki awa te ngala zwa mai te ça veut dire biso toza ba tio o to kota kana ba pango ba to poto mema mai to mema lipamboli donc toza bato yo Nzambe nde mutacha maloba kat na biso alors le nkola ko pesa nga message mo pona mboka na bomba te ngala okende jamais na parler du peuple ko na senga motion na za député te
ozomona na osenga motion kuna te ngai na koyemba kaka na ma santé naza moyembi alors ma idée na ngai pona pesa mukunza mboka to pona pesa mboka na ngai ekolekela na loyembo kaka na yebite na kolekisa mwa nini pona kosenga audience pa nani il faut na yemba kaka na s'exprimer na nzembo nde nzembo wana lekani na TV batu bako comprendre ngai na nzembo na koyemba. Non, balobio non, frère Julien Zitende zaboye abandé kulukare mbongo na ye. Ya mwana yembeli Congo parce que azo mbongo pas président de la République. Après ça ipe mbongo ebele. Après ça mbongo za mabe. Mbongo za mabe te. Bon, est-ce que président kena kana balabala monika mutu moko telemi ba pied mbongo to mutu ngo saki msala? Mais papa je ne disais pas égoïste pour ceux qui que au moins il va moi mutu mo boete ya tout ça moi le gros beta moi bien mais moi ça là on peut mo ya mo fo ma yo moko ezama mo sala mo yo moko to moni révélation so ko la pesio révélation eza message tant ozui message au pesa peuple nzambe son ko la tindi auto sangisa ngona mutu ba sangisa la te son ko la lobi yemba na bato mais ko so lobi na yemba yo moko na yemba yo ngamoko na yemba te po kaka na yemba na loyenge non donc nkolo apesa nga message le message est transmis que par celui qui a eu ce message et si le Seigneur n'a pas choisi une tierce personne pour yemba na ye oko yemba yo moko pour message na yo ezala bien transmis. Voilà, donc na yemba ngo bongo po kati nanga mutezo loba so kite na zo yemba je parle na oloba tant na oloba zo comme na mato ya mutu. Et papa José, est-ce que dans Nzembo ya Nouveau Congo, est-ce que vous avez félicité pas baninga na yo na pas quelque autorité ya mboka oyo? Makasi bat babenga nga tilelo ba poto bazo komela nga tilelo so côté na YouTube na ngai ba commentaire tilelo. Oui. Hein? Donc au moins peka lobby papa José. Bon na qui on sali deuxième chanson ya Congo. Na sali deuxième chanson skoyo comme lango pays prophétique. Congo. Papa José on a une stratégie hein? Eza stratégie te. Eza stratégie te ma sœur. Oyebi nini? Niveau toza lelo. Oui. Congolais nyonso azoyeba ke mboka na biso eza ndenge za ki lobby te. OK. Lobby tozaki na président mosusu. Lobby to kambama ki ndenge mosusu. Lelo toza na président mosusu. Tozo kambama pe ndenge mosusu. Manière où le président Sika aye nango nde yango zo sepelisa ngai aye na forme ya nzambe aye kopesa Yesu aye akotisi makambu nyonso ya mboka na biso na prière nde nga lokola mwana nzambe nakangami nde wana eloko zo séduire ngai pa président eza parce que kombo ya Yesu eza cité bisika nyonso ya azotanga na côté président a kangela on peut n'appeler na mon rebelle Fati Beton mais que le côté papa José évangéliste bishop Israël Makese alors non papa José dit ame quand même côté na yoka pamba pambola mokonza mboka nangai Fati Beton au salon on peut donc on dit béton eza libanga eza kilo so bango faut kitsa pe na kilo na ngote Fati Beton eza béton. Vraiment papa Josita merci beaucoup papa José. Papa Josita tu te banda musique hein na album ya Moseka lelo toza na je suis béni hein banzembo no nyonso eza na nzembo ni vraiment que oyo vanoza auteur compositeur oyo composer pe no vraiment que non nzembo o pe na oyo kango pe na nzembo pe na beta ngo pe mal kutate ya solo banzembo bele na beta malamu nzembo oyo propulsa nzembo oyo propulsa ngai na otanga ndeka nzembo bato oyo ebanisa ngai nayebinga na mobali na ngai tosi tobalana nakoki te nakumba zembi ya mobali mosusu po akangelanga lopango wana nzembo donc Moseka toloba Moseka nde mutu pendako omone ke so vandi ko bike non nde yango nde sala ke ebimisa ngai ya miziki wala linga président bato mosusu bapambola yanga peka président kaka vraiment merci beaucoup papa José. Papa José, est-ce que webi nzimbo Moseka wana to bien frère Fali bien to bien frère Fali attends frère bon la sœur
Bon, frère Fally abeta nzembo wana musika. Donc abenga ko ebisa ko ke papa José na yo sala nyembo na bien neni. Bio ko abrisla. Na ebite so bokanza biso bongo comme ça biso na bango na baneni. Ba binemi. Aza artiste ya mboka nanga, c'est un artiste congolais. Pardon. Bon ça binemité. Ba le différence ezala entre ba musique chrétien na profane, c'est ça. Différence ezali entre la musique chrétienne et la musique profane. Il y a une différence. Biso to yembelaka Yesu na église. Bango ba yembaka makambo mokili, ba yembaka batu, ba yembaka basi, ba yembaka mbongo, ba yembaka nyonso, ba yembaka bolingo. Ba se sentaka pe à l'aise na makambo na bango. Biso soko yembi bongo na église, osali idolâtrie na ko yemba mwasi te na tala ko boyebote na yo, osala zola bien, osala miso bien na bando yembango, na ka Nzambe o adorer mutu. Mais na bango za nango bongo te, donc bango za musala na bango. Alors musique na bango pe ba yebi ke eko beta na ndako Nzambe te. Ozwa ngo ya ko beta boyoto comme na tango offrande, frère Kofi ya ko beta, a ko beta te a ko banga. A ko mo la place wa des place. Frère Fally beta musika. Ayemba moseka na ngai. Voilà. Ayemba ngo lokola artiste. Oyoka ngope. Oui na yoka ngo. Oyoka ngope no Fally boyoka penda ke moseka frère Fally beti. Oh. Ba vidéo za na ba téléphone na ba tunyoso. Azako sala mo duplex ça soit non, yo ça moi acapella. Tingala ina iso na utemba ngoti. Oh, oyembi oyayo. Siko oya frère Fally. Yemba ngo, il y problème te obiki asa. Mais anzembo na ngai ya yemba ngai moseka. Non, papa, je dis aux autres qui m'habitent. Voilà. Est-ce que. Non, papa, je sais. Oui. Et puis, on a la télé, nos frères, nana. Oui. Aux frères, nana, dans le numéro, ma case, puis on a bandé mon nom. Mais tant on a bandé, comme ma frère, je dis, ben, motema, nana, il fanda, kimia. Voyez, ma pour tout le monde mandar ngana za compositrice so na so yeba ngaso ya frère na yiso na yembi yango ngaso na yembi yango ngaso na yembi yango na ngaso na yembi yango na yemba ngai moseka ngamo so na yembi ngai na yemba boy non so so pala yembi papa je sais toi que moulaïté c'est chez docteur Omar papa social alobi boy na lingi papa mbongo wana poche Nzambe kaukate ya solo oui babi papa il faut pona na mobilo ba amina ke faut yezite abet la ka no extrait ya mosika ya frère Fally. Frère Fally salanze mo mosika te. Frère Fally akopia. Ayemba boy Voilà. Ngai mosika. Oza makasi. Oh. Ngai mosika. On est frère Fally. Mais si tu n'as pas fait Fally, tu dis que Ayemba. Ayemba ki pelo kwa ngata Ayemba ki na kifali na ye azu nzembo na ye yanga moseka me abecha ona ndenga ba Fally c'est que mika kasikana mukisani te kasi ona mekeli yote nzamba walimbisa ne nzamba walimbisa nzamba limbisa ne saka lisu mponko la limbisa te nzamba oyebi nzamba koma nzamba na va ko sa lisu mute po obeba te me basala ka masumu te kana sa lisu mukolo na sali nanga po limbisa ngalobi basala bon. Merci beaucoup papa José Zita malgré tout okini moi question na biso papa José est-ce que la musique chrétienne nyonso baninga na bozana bango eza na musique chrétienne moko eza ke soki lelo vraiment telemi ayembi banzembo nezo ko édifier basé belé na bo kotanga ba kombo sino te ba misu na kotanga bango te eza polémique c'est mieux te na kotanga te toza la polémique te au moins émission nanga obi comment émission nanga vérité parole de vérité alors toza pour la vérité nanga poani ya batuni yo ba journaliste nini yango ebele yo sepela na TV bandi dalingaka mingi oyo sikoyo ba oyo tangi te osolaka na bango bien baloba do tito zalaka wana nga za journaliste mabe ba mission chrétien eza rande te eza na rande te na tunda nga José bien ba next banani non bango les bayembaka bien bango les bayembaka bien papa bayembaka bien voilà ba na kalamba oui disons ba nini ba mama lombo ba femme tama bayembaka bango bien bango les bayembaka bien bayembaka bien mais ça na mutu mo ke yo préférer rapena ka biso na yi ka nzembo ya muninga na o donc imatsa mafuta te na préférer bango nyonso oh ya José pour bango bana polémique ba banga te mais nazo na lingaka bango nyonso ndenge moko parce que tout dans pour la lingaka bango nyonso ndenge moko
ser loso azo yemba ana ba qualité na ye so ke pa Henri papa oyoki ana ba qualité na ye so ke pa ya soki Frank azo yemba ba qualité donc chacun na bango ne so ba deni ngonde ba ba qualité na bango c'est mungongo a deni yango te ya Frank mungongo a lor yango te ya Michel Bakenda non donc mutu azana na préférence ndenge na ya yembaka ngasi ko na lingaka ba tala na bango nyoso wana na lingaka ba forme na bango ba yembela wana ezalaka babi ke frère je nzita na mama la mo vraiment ezalaka mara mwa bongo bayoka na kate esimba kutu te donc il faut mama la mbonga lekele miso boye abi ke abi frère je nzita te donc on comprend phénomène en hôtel wana lokuta ya bato lokuta te yo na ebio papa je banga makasi lokuta ya bato bato musana bango kokosa makambo sœur Laure c'est ma petite sœur c'est ma sœur bien-aimée Mukara muninga na ngai moi muninga na ngai Christian Lemba mon ami d'enfance mon ami intime sikoyo ayo bala pesa petite sœur na ngai Lombo ça veut dire que na bango na zalaka bokilo noko donc ça veut dire naza noko pona bana ya alors pona za grand frère na ye na papa leki to papa kulutu pona papa Christian donc bisona Christian to bota d'abord âge moko toza bayembi to kola isika moko ya matete c'est mon ami donc mon ami d'enfance surtout banda musique to banda na ye ba uta ko yakala te na ndako famille na bango mobimba aya matete bukuta na matete ngala Christian to ya matete ngala ovana matete te ngala bike papa je nzita uta kuna na fefa na gisense na mai kuna tala ngai nga bota bana kisenso mais na koli na matete na ningane sko pon dimara non nga mona banga moyo 100% bana banga moyo bino ngwana na bota mana kisenso avenue Kangu numéro 24 na quartier Révolution na sekota maya libulu biso mtombera maya nkelo tebi nkelo ndenge ya kelele to kango ke nango ebateke lelo omoni biso to bela maya ya seba nzete papa mama biso rocha nkelo moko boye siko mai wana ezaka pio ezo koya siko na eloko obi eloko biloko wana sila eloko moto akina nguba sala na malala libanga siko mama biso kozwa mai wana atiango na kati na mabulu mo na chambre azako dinza na chambre na pokwa siko ba peso mai wana frigo ekosati pio donc mai wana eza mai limpide et ote batia kisi euta ya nzambe na mabele na source elengi ya mai non est-ce que le vraiment vendre pena que ça le papa Josita oyo yebani pelezo cartonné ça la fierté à Congo est-ce que le déjà beta pe moi tout le monde na quartier na côté peno bota na to coloquer pena non ba moni kete Josita on ndeko toka ma nkelo on me la ma nkelo ye il y a que de tendenge nini na beta na église ya kisenso babela église bayombe église na biso to kolela kuna na beta rango na kenda kuna mikolo nyonso na kuta na bakamarade na nga OK na église mais na avenue yo peno bote net na parler mo est-ce que ndako na mieux ça le bote quand mo soba le kala yango moni mwana de kate souci bosoma côté mususu papa biso somba côté mususu pa kufa na epa akenda na mais ça là nango pe te papa somba côté mususu mais ça nango faut que na venir na ba mama on va dérangement non te souci le pa on a biso na kolinga ngo mingi so papa biso nenga teka ngo ayebisaka biso te ateka ngo surprise to surtout kaka boye le pango bateka akesoma babengana take soma kotaki ngasani babala ngasani pa lingana nga bango menga na kolande na kisenso na kolinga pango na biso na tika lokwa mise ata to komi bakoko to ya kotala kaka lupango na biso mais bon ateka ngo quand même ateka ka ça mabe mais bon akufa na epenza mbalimbisa déjà. Merci beaucoup papa Josita. Papa Josita. Toni to beba na mwamu ki mais to beba na tete sur le plateau. Na so beba ina nga yeye na nga linga pe ba beba na nga. Olinga ngando. Réponse so na yebite za pe ko réponse. Papa Josita. Toza na 2021, na 2020, année passée. Pourquoi et comment ma bé moko so ki ba nungu moko ma bé comment ba mise chrétien ba pasteur mon bino ba journaliste pour ça ma bête ya bino leki bomba marate donc to bomba la raté ya bino ndeleki bomba maka non et comment kaka bino pe ma beze belé malgré pour ça va ya biso poisson mais ya bino ba publication ba ni publication ta bongo la mutema bongo poisson bomu muninga poisson bomu muninga ngabe na otake bino
ngakutu mpa na biso kutu moto akosala ne nidité lelo lobe bongoli motema abonga osala ngo lisusu te bino soko bomi moto akufi libela okozwa ye osalaka ngo na nkoki atosala na biso mpo tosenga bolimbisi mpa nzambe nzambe olimbisa biso yoka nazoyi biso yo tolobaki mpo tosala d'abord moi ambiance na émission mais na web solo comme solo question tuni eza très capital na web ça va ndeko ba otala ngai na kati ya bongo ya mutu eza na le haut eza pe na le bas bandeko batala la biso bakanisaka te ke toza Yesu to bana ya nzambe toza basali ya nzambe tozali serviteur de Dieu tozali ba Dieu te mwana na nzambe nyonso oyo aza mwana na nzambe aza na nzambe kati na ye ana ba sentiment ime ya ye moko aza na bato alingaka aza na makambo nyonso oyo eza kati ya mutu eza pe na ye na te so comprendre mwana nzambe nyonso aza na ba sentiment aza na ba désir mais ezalaka boye yaya okozala ubanga nzambe mukolo moko boye okozala na mégarde na distraction okokweya mais okokweya na niveau lelo bino bokomelite niveau qui paraté pama niveau ya kokwela ezalaka tentation oyo ozwi degré ya tentation ozwi eza degré ya kokwea na yo omoni tango bato bakoyaka bokondanaka bango te biloko bamonaki oyebi te degré ya kutanaki na ngo ya lisumu wana yo oyebi te tu dois prier pour le serviteur de Dieu oyo bazopengwa mais koloba te ke okondane bango parce que tu es humain aussi lobi tango ozokondane bongo soki yokoyi pe na yango uzomona donc eza yoka yaya nayebi koza na posa kotuka bamisien na bapasteur po elobeli na yo ezolakisa pena ke oincrimine biso tokufa boma kaka mais na oyebisa bandeko baotala biso boye baka malamu ke mosala nzambe oyo tosalaka eza na bakomba makasi milimo mabe bapasteur babimisaka eza na komba makasi eza na tiyondoza boye pa pasteur abondela mpona yo nzoko oza na esprit ya sirène wana lobi okobalaka te okotikalaka célibataire mais oye pa pasteur amoni yango asambeli sirène wana akei yoka nti sirène wana akei wana akotika pasteur tranquille akoluka pasteur kotaza akosala ndenge nini akobandoluka kwa ye na kati ya monde de ténèbres bakotia pena papier one tête tozoluka oyo sikoyo akokoya ndenge nini soki azalaka lokosa mbongo bakozwa ye na mbongo soki alulaka basi bakozwa ye na basi soki azalaka soki nini bakozwa ya kanda bakozwa ye na kanda sikoyo bakolukaka faiblesse na ye ya moke nde bakoprofite nakopanza mo moke nakotanga ta moke bon tolobake Michel Bakenda évêque mokuna bango nyonso wana bazalika na posa mbongo non nga nayebisi bango te bakina posa mbongo nazopeso exemple ya mutu oyo faiblesse na ye ezalaka na eloko ça veut dire eloko oyo ezalaka nango faiblesse nde esika satana atakaka mingi satana atakaka le côté le plus pété côté amoneli yo okoyaka mingi côté amoneli yo obondelaka mingi mpo obatela kondima nde côté satana atakaka trop aya on a besi exemple ntango mosusu mutu moko azalaka lokoso mbongo ntango mosusu mutu moko azalaka bilulela obondelaka na yo nzambe esunga ngai nakoya wana te mais mokolo faiblesse moko ekozala satana akoya kozwa nde place wana omoni yango nangolo bandeko bayebaka ke soki faiblesse eyaka tampe ya force ezalaka ok merci beaucoup soki bosepelaka na bango c'est po bapesaka na bo biloko ya kitoko boliaka mais soki mpe bakwei yaya ata yo moko bokoyoka te ke bolimbisa bango bobondela mpo na bango bino soki bozozwa ya kitoko bosepeli mais soki mutu moko akwei na lisumu to nini donc bosundoli akufa boza mpe na temps ya kobondela mpo na ye te ça c'est maintenant l'attitude de l'église eyebaka jamais kotombola bandeko oyo bakwei or mutu ya makasi aza mutu oyo abimisaka mutu na libulu okuti ndeko akote na libulu obwakisi esinga obimisi ye yo nde mutu ya makasi mais mutu ya makasi azwaka lisusu te mutu abuti libanda azobwake na libulu wana mutu ya makasi te. Merci beaucoup, Papa Joëzi, tu as la réponse. Papa Joëzi, est-ce qu'on a 2021 ou comme débat à Nabino? Tout le monde a sous vidéo, il y a moi, il y a frère Matou Samuel. Au quoi ça biso? Comment vous vivez quand vous foyer Nabino? Est-ce que bah Nabino vous vendez ça bango ta que serviteur de Dieu, bah vous bazo pesa le coup, bazo tombe la compa ensemble. Vous aurez tant à y couper ça bon bas conseil. Na auto yebiso papa langa a qui pasteur. Na se retrouver la musique à Mukilinde. Comme un chrétien oui na beta ndula ya la kangoni ya dans un mystique on a matete mala matete ba otala ngai kombo na ngai zaki Josepha
Oh. Oui. Mais quand on dit moment ya bino. Eh, na munoko na ngeza saisonné na yemba. Papa, jusqu'à vous linga si vous linga. Na yemba on ndenge nini pour ko édifier ngane lokote. Eza biloko za ko boma bato yemba yemba pourquoi? Vraiment. Ah mais oui na koma ko yemba lola kende ko kota lola bongo la motema yango nde nzamba pesa ngai. Biloko wana eza biloko ele kaka kala, c'est ma vie passée. Na ko zongela ngote. Donc nazalaka musicien. Musicien moki nazalaka wana nzamba permetaka na leka wana. Tant musupona kendo yoko la kandi na ko ba musicien lelo. Zomona donc bande ko boye barango ke makambo nyonso oyo tosala nzambe muta yebi nzamba leki biso na mawa moni nzamba leki biso nyonso na mawa so ko la permettre les kamoge salama nzamba yebi pourquoi permettre ngo alors gare à ceux qui jugent so ko juger c'est bon ko juger mais oye ba tango zo juger oye ba que tu es une personne ko ba siko ni no sujet na yo voilà donc nous devons nous soutenir. Nous devons soutenir le frère de Dieu, ma frère chrétien, tout sungana, ça va bien. Mais que ça va bien, vous pouvez savoir na conseil pour vous exacter comme mingité. Ça sonne ya bino ba para. Est-ce que pas José? Après on a ndako, yo bientôt zana yo mo na ndako, ozana tempé na butu bo sali kit familial na bana, bo sisi pe après kit familial bo pesi conseil pas bana. Moni awa ndeko to ndako lo sambo. Kola mukande toto sambela asoko yaki avango kuta prière makasi na tongo, prière makasi na moyi, prière makasi na butu kolala. Ma maison c'est une maison de prière. Mais soto boti bana, est-ce que na boti mutema mwana? Lelo na système abandroid comme na ngobo mwana koti na chambre kanisa ki olala. Nzoka koti na internet au la muta États-Unis. Alongo bilamba muta États-Unis pa alongo bilamba. Yo na kata chambre bi ke to bondela ki na bana ba ke olala. Est-ce que ma grande fille, la fille à Matou, Matou a obligé que nous kengi de la carrière soit là bien? Non, Bosoka là na position ma bécasse. C'est une grande fille. N'a pas obligé que nous kengi la chambre moi c'était des pères que des pères que vous êtes quoi na souhaita rangote. Na souhaita rangote mais pour du bon de la monsieur Zali, tant besoin incriminer biso batata, boye ba que nous faisons notre travail. To pesa ka musala na biso. Mais les kamwa kondima na église baté ya mutu nyonso. Mais batunyo zote babongo la mitema mutu musumu na sali 25 ans l'église wana mais ayoka combien de maté ya pasteur nae mais atika la bongo la mutema ta mukolo mongo te donc ça les dépend na mutema mutu to te ya kabana na biso mais scandale soki salami koloba te ke papa na bango non pona ni ngana yinda sambeli na bondeli na te yo koti na chambre ke kuno ke tala ba porno na yo est-ce que ngamu na tindo ke tala porno voilà. Merci beaucoup ya José Zita autrement appelé Père Doublé. Ya José. Toujours que José, est-ce que donner tout nanan? Est-ce que José, oui bien mela noix. Te nga mela noix te. Te o mela noix. Mela ngo pété. O mela. Na mela noix na mai. Na mela qui? O mela noix nini? Ya kutokisa. Oh. Ya kutokisa sundeni. Te me basala ngai mo ntana koma na nga mo la pasteur. Te na yokota pa ba ya ba mela noix. Na ke yemba. Na komi na nga musicien mokili. Koko musicien mokili so mona ka nazoyela ba ki pasteur trop. Ba bon ba olakisa ngai. Mukomona kika to vandi boy banjoko batokisaki diamba ngana yebite. Ba so to pesi ya ko fiba bo akokate. To pesi ya ko mela loko amaye. Ba chango eza tia sinda. Ngako na linga sinda trop ba chango na sukali. Ah. Na kubuli sinda nzoka nde ezaki diamba. Donc comprenez que les acquis na volonté na ngati de la melaki. Je dis tout ni bongo parce que nous yo nous babike papa Zita soit zo beta concert avant matin ba bord de beta wanana babi wana asala ona sa drink donc soka beti jamba beti game tant mati ko la donc nyoso na sala mo na kuteta mutu. Oui mais baza a raison. Baza a raison. Tout n'a pas ni baza a raison. Pour esa conception ma basali. Omoni mais soko tuni mwasi na ngai otuni ba na nga ba loba papa biso alcool ekota na ndako te nini cigarette ya yebi yango te ngala yebi ko ta boîte te nga vina ngati na ko mukolo boye na kota boîte na kota ata kuto ota na ko mbonzamba vana na zaki na mokili nga kota boîte te bar na kota on l'a su 2 fois na kota on a loyenga ba camarade tana na luka ko menga ko yekola ko mela masanga mais simba pété zomona donc et abanzoto mususu nzambe asala ngondenge mususu elo ko ba Samson donc comme la masangate et le mususu nkola pesa biso o tokoki jamais ko trahir voilà donc mouvement sur ça là on a conseil za la pour na otombola ka lokumu nzambe ya ndenge na ora ezala kana ka pamba ka bo ezala kana Saint Esprit obondeli nkola pesa makasi Saint Esprit le ki diambate papa José babi le ba mission chrétien basila
bon sur le banzem le sur ngo par rapport disons album la mine bosso na o alelo eza vraiment très très différent bible donc bosse boza susu donc boza sur saint esprit po bikota côté comme les cabines trop so po na tanga pe mutalo be bo pe na tangi na nganga za songi bon na le besoin tanga ngote eza conception na été na besoin na yo kombo na yena mte te funa ile bana kombo na po ye bake ya jenzi penda aloki tena muta polémique tena le bande vérité prophète de Nile c'est le but que non surtout José dit asila banze moneza atangaki asila banze moneza la sote na nguya te botala nini album na moseka na oya sali siko donc loko zate na tanya le bana c'est pas maudit aïe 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 ça va aller aïe aïe ça ira aïe aïe je suis béni bon nga yebika na pambola ma na yebika na pambola ma na yebika na béni mais eloko yo lobi wana na ndimite ke prophète mtakolo babongo po prophète azali sanga nga Dorcas Ngoma limbi sanga papa na ndimite prophète akolo babongo po prophète ayebi ngai prophète na tombo maboko na pesi mbote ayebi nga bien ayebi comment na bunda na ye to bunda to ba combattant na ye ayebi combien asala ba campagne to défenda ye ayebi donc akolo ba biloko ndengo na te e pa na biso po aza papa na biso ba biloko mususu na yebi keza ba journaliste ba baksa bango mais ye l'homme de mbio ya yango ya. Merci beaucoup. On a tous qui est sous émission Mokoye Papa José. Papa José le loza frère. Ozombe dans Nzambe, ozotombo lokumu Nzambe. Ceux qui le ba bingo l'église moko, ba église bandima yesuté. Ba église des noirs. Ba église des noirs, ba musulmans ba bengo que Papa José dit faut mettre concert mo awa. Pe gratuit. Est-ce que on accepte OK pour beto zongi? Bandima yesuté. Bandima yesuté. Ba église des noirs mo bandima ba boya oté. Ba boyaka. Mais ba bengana ke noyemba. Ba yebika na koyemba Yesu. Na okende. Okende. Osengi wa pembo. Oh, mais so ba pesinga na kozwa tu bon be. Papa je dende na mbongo. Ya mbongo na boya mbongo. Ti boza na télévision na bolinga mbongo te. Balinga mbongo. Mais mbongo baluka ngona ndenga mabe te. Sur le travail qui donne de l'argent. La Bible dit le précieux trésor d'un homme c'est son activité. Na koyemba na ngande activité na ngai. Tala ndeko azo poser nga ba question. So ba kopomba malobi aso ma mito keza pona musana na ye oyo. Ça veut dire alinga mbongo te ndenge ni. Po azo ya wa po azo ba vie po sa ni mbongo sa nini? Akabongo. Merci beaucoup Papa José. Et nini question na suki za boye. Je suis béni. Je ne suis pas maudit. Je ne suis pas maudit. Pratiquement arrivé à la fin de notre émission. Merci. La confiance et fidélité au Yobo Pesa. Le Congo ne tombera jamais avec Bishop John Israël Makese de Sanef Simo Kimbangu. On a Bengaka, ministre de la Défense, Nakata gouvernement ya Lola. Pourquoi pas na Pesa merci na Yemoko. Le président correct pastoral, Dr Levi Walelu, Jackson, Papa Morobien, Papa social, et encore merci, Naemoko, maman de maman Hélène Marie, Kibaku, étoile brillante, maman sociale, maman Sola, Kitoko Makasi, merci beaucoup, Naemoko, moi si à Mukuse, moi ça Mukuse à l'Ekinta Banelengi, Nela Finda, la patronne Mukuse, Yatalo, ya Paris, encore merci Sousso, na pesi ba merci nanga, et pas ya Yemoko, ya moko billet ya pichuchu les impératrice impératrice on a bien poche Nzambe et karaté pourquoi pas na docteur Omar papa moko beba biso ba kotibe wa potanga bisabe ba dollar ba euro ba livre sterling et encore merci na oyo azana derrière ya caméra Giscard Kabongo Amiel mwana muluba solo quand Denel Sabino Kenga Dorcas Ngoma Sanzambe mawa plein ce qui est sozongité tokutani mikolo mizali koya bye et à la prochaine bo s'abonner massivement na le Congo ne tombera jamais bokozala décidé. Le Congo ne tombera jamais, car la victoire du Congo dépend de l'Éternel, Dieu des armées, et à ses prophètes
qui craint l'éternel comme l'évangéliste Bishop John Israel Makiese, descendant de Fumu Kimbangu, Jean-Baptiste et 3e millénaire. Voici le temps de l'éveil prophétique. Lèvons-nous donc comme un seul homme, peuple congolais. Défendons notre patrie, car le Congo ne tombera jamais. Vouloir c'est pouvoir, c'est maintenant ou jamais, c'est maintenant ou jamais, maintenant ou jamais. Yahweh, sunga peuple congolais, bitumbo tozobunda, ezaya nzotote, ezaya molimo. Archevêque Koutinou Fernando, Yahweh, sunga Bishop John Makiese, bitumbo